Fally ye carrière ne eza na naloba ntango bato bakoya kosala ba émission mpo ba répondre nga nabima danger. Mais... Bon, tout na place na yo, aigle que tu es. Okoki lelo ko se plaindre lisusu te que toyambaka ba artistes et musiciens qui disent soit de vérité soit de conneries sur toi parce que oza oka manga mo etelemi likolo baotire yo eloko nini eswaka yo ntango bango balobaka bongo? Ah, eswaka nga. Parce que à tout le temps olobaka boyambaka bato balobaka ba conneries sur te ngai. Nalobi bato te, eza kaka ba musicien te, na bino ba journaliste mosusu mpe boloba yango. Obenga na kosala challenge moko boye, je challenge tout le monde, bon, pas tout le monde, hein, parce qu'ils vont dire que naloba. Oyebi ke nga, je suis la personne qui nourrit internet à na communauté congolaise. Tu es d'accord avec moi ou pas? Ndimaka, esala rien. Non, mais non, mais les publications, je vois. Non, mais si, si, si. Ndeko na nga, tu as le droit. Non, publication, je vois. Famille wana droit, ndimanga no que c'est Fally, le nom de Fally Ipupa qui nourrit. Ça revient tout le temps, ouais. Ouais. Longola verbe revenir. Nabi le nom de Fally Ipupa moto ezo faire tourner internet ya ba communauté na biso. Explique-toi, je te donne l'occasion de t'expliquer. Na challenge yo kaka, yo lobango et le youtubeur soki bobenga wana, na ba journaliste, na ba artiste, quelques-uns ba artiste, nalongoli mwa ndambo. Oyo Fally azoprétendre ke nazalaka boye, azalaka nde yango te. Ki star oyo Fally akanisaka aza a star te. Fally ana vedette, ba star eza ba de la forêt, ya ba Ferre. Sikoyo Fally olazela bato nde baya baloba mpo na ye, neti ba chroniqueur baloba, mais ye nde aleki pour dire ke nalesaka. Eza eloko esilisi carrière ya Fally avant. Aujourd'hui na Congo, tout le monde sait que soki eza na musicien akosa biso trop koleka depuis 2006 ti lelo, eza Fally. Fally abombaka mbongo, na espace ya une deux semaines aya asali promotion, amayeteli bino mo avion mo likolo, bakomi Fally Ipupa concert. Eh, bino, eh, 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 eh. Ngai abengaka tiktoker parce que soki otali Wera abanda kobwaka tolingana tosalisana, Koffi Olomide, JB Mpiana abandi kotanga Bamadilu. Voilà, sikoyo na kati ya bato wana tu, Wera lelo asangisi bango nyonso na Ferre Gola. Donc ntango Wera oyemba tolingana tosalisana Ferre Gola, cela veut dire tolingana tosalisana na Madilu, tolingana tosalisana Papa Wemba, tolingana tosalisana à part ba danseur nde na kati ya Ferre bara te. Po gestionnaire wana bino natikali komona ata dossier moko te ya Fally. Moto alesaka internet eza Ferre. Pour preuve, eza Ferre te moto aconfirmake ngai nalesaka internet, eza chroniqueur oyo aza na chaîne ya YouTube, aza na page ya Facebook. Atali na ba musicien nyonso tu, nani oyo akotelaki mbongo koleka, c'est Ferre. Yango abetaki bravo, abi Ferre apapa malewa. Voilà, bienvenue sur votre chaîne Congo Source Télévision, il y a Boss Jires depuis aux États-Unis. Merci à tous les abonnés à Congo Source Télévision. Merci de la fidélité, merci de la confiance et merci pourquoi pas aussi à tous les Gaulois, à tous les Gauloises, à tous les gladiateurs, à tous les amoureux de la bonne musique. Entouré dominé par Ferre Gola, le padre, par Zouria, Papa Roti, Jésus de Niance, Yamukolo, Ligue des Champions, le vieux qui assure. Donc, ils ont dominé par na yeto, mais un peu là. Masolo ya Festigola. Tomonaki na poto Migenie Malobi Ferre Gola tobenga ye papa Maleka parce que aza kolesa internet. Mais tomoni Fally mpe alobi ye nde aza kolesa internet. Tonga to analyser yango na l'homme saint dans un corps saint, moto bopeto. Tomeka mpe kodécortiquer yango nanu. Nani nde moto aza kolesa internet na minute oyo? Parce que biso te, bango nde balobi. Kote oyo moto alobi chroniqueur, kote oyo ye moko artiste nde alobi aza kolesa. Tomeka mpe kosola yango. Werrason très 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 entendu na niveau ya Festigola. Bato bakozela Werrason na niveau ya Festigola. Tomeka mpe kosolola yango na l'homme saint, moto moko bopeto oyo ayebi lisumu te. Merci. À mon vieux Sam Kunku trois fois. Nécessaire ya maman Aimé Kunku. Ba mbote na ebele. Pourquoi pas à mon vieux Bob Ezatara mokonzi ya mboka, hein, l'homme unique Bob Ezatara. Ba mbote na ebele. Pourquoi pas à Delko Lutumba big manager. Kulutu ba mbote na ebele. Ba mbote na nga ebele na Patrick Mosengo depuis Hollande. Patrick Mosengo depuis Hollande. Pourquoi pas à vieux mon vieux Ronsard et Makoko le Sa Majesté. Fiston Itokia. Ba mbote na ebele. Pourquoi pas à Porsche Panamera, Porsche Panamera de Lombourg, Porsche Panamera, autrement dit, Porsche Panamera de Belgique. Ba mbote na yo vraiment ebele à mon vieux Fonde Kabea, ba mbote na yo ebele. Pourquoi pas aussi mbote na nga ebele na restaurant Biso na Biso chez Tonton Sims na Lyon. Babi Exo boutique pesa en face de ta tout wana na restaurant Biso na Biso et kosala biso vraiment plaisir. Monica Manzenza femme africaine passeport bleu. Ba mbote na yo ebele papa ozui libaku ya kolanda nga bato tu balingaka Ismaël Poutine. Je suis là le 29 oyo na bango kaka. Hein? Congo Source, Congo Source, Congo Source. Boss Giresse, Boss Giresse. Le 29 oyo eza lundi, lelo toa deja jeudi anniversaire na nga. Moi liloba lioko ekosala nga bien. Numéro na nga ebobengi nga na plus 243 84 31 50 222 plus 243 84 31 50 222. En tout cas bokozwa nga tokosolola ataka anniversaire ya ndeko na bino Gaulois. Eh, Gaulois yeyo, Gaulois yeyo, tokosolola yango ça bien. Etolo moi bosita peine, joyeux anniversaire na yo papa na Erli mosali na Nzambe, joyeux anniversaire na yo. Babi 21 cm koli moke, fongola ngai lelo napante ndenge mosusu, fongola ngai kumukanga. Merci na Hervé Bosita Pen. Voilà. Etolomo Voilà. te Etolomo. papa na Erli. Et voilà. Matele moke. Ye moto alakisaki nga formule oyo. Ya kotia banzete. Oza banzete. Merci na yo Poutine Ismaël. Voilà, merci. On est là. On est là. Voilà. D'accord, voilà, merci na batutu bazotala ngai, merci na Sam Kunku le nécessaire, papa bio, papa vanda na ngbende na yo. Là je vois directement balobi. Maman Aimé Kunku. Obi. Maman Aimé Kunku, ya Sam Kunku. Na boire supu. Natiki na ngai. Maman Aimé Kunku ya Sam Kunku. Na boire supu. Ah ouais. Asani vungu vungu le. Ya basani. Pive ya petit na ye. Oh, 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 Maman Aimé Kunku ya yango wana, voilà, merci. Merci à bato tout bato talanga. Fabrice Lombolo mon frère propre que j'aime beaucoup. Depuis Belgique, il y a eu un Yo. babi Gloria Efile, Okomi komesana. la patronne. Ah, balobi. Tu mets l'ambiance oyo, hein. Ya solo ah. Ba mesanaka bongo. Kilo ya ba je t'aime. Eh, kilo ya ba je Ah, na t'aime. matanga akufeli oncle na ye. Ah, mes condoléances vraiment kilo ya ba je t'aime. Mes condoléances, yo za kilo. Yo za kilo. Parce que kilo ngo fona ba voilà donc. Faut Werrason très entendu la festigola. Tomoni yango awa, tomoni kaka baolia bameli avec eloko te, mais tomoni na Matadi, Werrason a confirmé présence na ye. Makaus pa alekaki dimanche awa pas jouer. Abi plaisir oyo ezali ya Werrason ko confirmer yango devant public, devant bana maison mère, devant ba Gaulois, ba Gauloises. Et puis lisolo ya tolingana, tolingana, efe rigola, babi abeti Fally 12. Affaire ya Werrason koyemba na podium, bakombo ba star. Lelo nde naye ko comprendre que Ferre Gola a compris, Werrason a compris que Ferre c'est un grand. Voilà. La musique à Congo. Voilà. Werrason a compris que Ferre lelo c'est un modèle à suivre. Parce que soko tali Werra abanda kobwaka tolingana tosalisana Koffi Olomide, JB Mpiana, abanda kotanga système Mama Pepe Dilu, Kalé. voilà. Sikoyo na kati ya bato wana tout Werra lelo asangisi bango nyonso na Ferre Gola. Donc ntango Werra oyemba tolingana tosalisana Ferre Gola, cela veut dire tolingana tosalisana na Madilu, tolingana tosalisana Papa Wemba, tolingana tosalisana à part ba danseur nde na kati ya Ferre ba raté. Mais babi abeti Fally 12, par rapport à petit na ye. Siko akobwaka Fally tant que nani na musique ya Congo. Moto wa de la forêt akebwaka tolingana tosalisana na Fally Ipupa na ndenge nini? Po Fally asali nini na musique ya Congo? Petit na ye. Ba vidéo ebimaka bavandi bazolia, Eza problème te. Être grand frère, na peso exemple ya moke. Nani ayebi te ke Serge Mabiala azalaki deja pire petit ya Werrason avant kutu Wenge Maison Mère esalema. Mais ntango baye basali Wenge Maison Mère, batiaki Serge Mabiala chef d'orchestre te, batiaki Ferre Gola par rapport à ya boulot, par rapport à connaissance ya mosala. Okoza pire petit na nga, tovandi tobeta masolo, mais na cadre ya mosala moto aleki oyo eza Ferre. Na otanga komba Ferre, na otanga yo te. Lelo eza histoire oyo ekotikala na monde entier. Werrason na kati ya Festigola, ntango Ferre bandeko olobaki nga nanga na problème ya papa na nga te, ya Ferre, ya Werrason te. Bato bandeko bazo tozozela tomona yo na ye na podium. Est ce que kotelema na mutu kosolela nde elakisi kolingaka mutu wana? Fally kuta azweli bendo so ntina visa, malingaka bendo te. Oh. Nakodémontrer yango ti bo nakosi, nakodémontrer yango. Kalingaka bendo te, azweli Sampayo visa, malingaka Sampayo te. Yo wanti kotelema na mutu na podium nde elakisi ke bolingo ezongi? Na ndeni? Tomona Blaise Bula na baWerrason na podium. Est ce que Blaise Bula alingaka Wera? Blaise Bula alingaka Wera te. Frère ya Wenge mobimba na moto ayina Wera lokola Blaise Bula aza te. Bon, wana tokota yango apo. Tokei nanu. Fally alingaka bendo te, nani te, po wani? Moto oyo olingaka, soki opesi ye visa, okofilmer mpo oyesala bato ke ye oti na oya na ye. Moto wana aza mokolo na yo na respect, okofilmer ye te. Obi lelo na ye osala calcul na bato balobaka Fally azomema bato, Ferre amema bato koleka Fally. La plupart ya bacamarade ya Ferre ya kala ebele baa na poto lelo. Na bamaster mpe ya bawera, ya baJB. Ya baJB, bave na biso basenga oyo babelabela awawa. Moto amema bango lelo mpo bakóma bonne santé boye, c'est Ferre na poto. Mais atikala kofilmer ata motu moko te ke tala ngai na omema ye na poto. Voilà. Nicodème ali na TV, abina na bavieux mosusu, tovoyage na bango vol moko, mais Ferre atikala te kozwa caméra filme. Voilà, moto asalaka mosala, moto ayedaka bato non mpo aprouver na bato ke ngambi na yede ye, mais eza mpona kolakisa na bato ke nalingaka yo, yaka na kee na yo. Voilà, nalingaka yo, yaka na kee na yo. Werrason a confirmé présence na ye. Voilà. Na niveau ya Matadi oyo, bana maison, bana maison mebe basepelaki, bagaulois basepeli. Il fallait confirmer encore en plein concert. Oui, mais eza, c'est quelque chose oyo oyo oyebi na kati ya Festigola. Bana Matadi baolouer deya babus oyo bakozala na Festigola. Bato pa bosa bakokatisa. Brazzaville. Brazzaville, en tout cas. Bato tozela bino. Bana Kasangulu, Kimpese, Bamadimba, Mwanda, Nchela, Tchanga-Nord baoya festival. Sikoyo Werrason savait que soki na annonce yango en public boye, ekokomelaka bafanatike oyo bana Kinshasa mbangu. Yango omoni annonce yango bongo. Tala invitation oyo eleki bainvitation nyonso. Non seulement obengisi mutu mpo aya kotiaka présence, mobengisi mutu mpe exaucé asomba su mwa kara sika. Donc ozwi Oh, azwi quoi? Batuni ye mpena cachet no eza combien, bapia yo. Alobi basigne contrat, bazwi cachet na ye, bapesi. C'est pour vous dire que Werrason lelo aka déjà mese plein. Festigola wana namona nde stade ane ya moke. Stade wana ya dimi. Voilà, stade eza dimi, lisolo. Ngai na osenga babeta jour moko te na Ferre mpo bato bakokufa. Bakabola bango mpo équilibre ezala. Voilà, babeta jour moko te na le padre, bakabola bango mpo équilibre ezala. Lelo oyo Mige Niema, jour asenga Ferre merci. Ndenge ayambaki ba musiciens na ye ebele na plateau, bakotelaka ye quelque chose. Abenga Ferre papa malewa. Ferre aolesa internet. Mais alinga mpa tokende oyo bando répondre ngai. Reteni kaka Migue Niema abengaki Ferre papa malewa. Journaliste. Aolesa internet ouais. Chroniqueur. Chroniqueur. Aussi ta peine. C'est biso na élément totala yango et puis tosesuffisa. Bon, totia na place na yo, hein. Aigle que tu es. Okoki lelo ko se plaindre lisusu te que toyambaka baartiste musiciens qui disent soit de vérité, soit de conneries sur toi, parce que oza oka manga mo etelemi likolo, baotire yo. Eloko nini eswaka yo ntango bango balobaka bongo? Ah, eswaka nga. Parce que à tout le temps lobaka, boyambaka bato, balobaka baconneries sur te ngai. Nalobi bato te, eza kaka bamusicien te, na bino bajournaliste mosusu mpe boloba yango. Obenga na kosala challenge moko boye, je challenge tout le monde, bon, pas tout le monde, hein, parce qu'ils vont dire que naloba. Oyebi ke nga, je suis la personne qui nourrit internet à na communauté congolaise. Tu es d'accord avec moi ou pas? Ndimaka, esala rien. Non, mais non, mais les publications, je vois. Non, mais si, si, yo si. Ndeko na nga, tu as le droit. Non, publication, je vois. Famille wana droit. Ndimanga no que c'est Fally, le nom de Fally Ipupa qui nourrit. Ça revient tout le temps, ouais. Ouais. Longola verbe revenir. Nabi, le nom de Fally Ipupa moto ezo faire tourner internet ya ba communauté na biso. Explique-toi, je te donne l'occasion de t'expliquer. Na challenge yo kaka, yo lobango. Et le youtubeur soki bobenga wana, na ba journaliste, na ba artiste, quelques-uns, ba artiste nalongoli mwa ndambo. Voilà, totala émission wana, batuni Fally, Mobutu, Aigle, makambo ebele ebele esalaka yo ndenge nini ntango bato bapikaka sur yo. Alobi, oki réponse na ye, alobi ye nde aolesa internet. Batanga kombo na ye te ata un mois oyo soki bato bakolia na internet. D'abord, to comprendre eloko moko. Différence ya Fally na Ferre emonanaka na vie normale boye. Ke oyo aza orgueilleux, alingaka balobela ye kaka. Mais oyo aza orgueilleux te, aza humble, alingaka nde mosala na ye esalaka bato balobela ye. Baza différence na bango wana. Fally, ye carrière ne eza na naloba ntango bato bakoya kosala baémission mpo barépondre nga, nabima danger. Mais Ferre, carrière ne eza nasala boulot ntango bato bakoya mpo baloba mpo nabima danger. Siko entre bango mibale, nani tokoolobaka alesaka internet? Moto alesaka internet eza Ferre. Pour preuve, eza Ferre te moto aconfirmake ngai nalesaka internet. Eza chroniqueur oyo aza na chaîne ya YouTube, aza na page ya Facebook. Atali na bamusicien nyonso tu, nani oyo akotelaki mbongo koleka? C'est Ferre. Yango abetaki bravo, abi Ferre apapa malewa. Sikoyo Fally olazela bato nde baya baloba mpo na ye, neti bachroniqueur baloba, mais ye nde aleki pour dire ke nalesaka. Eza eloko esilisi carrière ya Fally avant. Ouais. La différence. Balobi yo koloba te, bato nde baloba na place na yo. Bato nde batémoigne na place na yo. Oyebi bato babenga baapôtre ya Jésus oyo baza bachrétien, ce n'était pas des chrétiens, c'était des païens. Donc batali identité oyo baapôtre bayobimisa, bayebi badio bakokana mpenza na Jésus Christ, donc ce sont des chrétiens. Luka les gens batémoigne mpo na yo ndenge totémoignaka mpo na Ferre, ndenge partout na monde bazotémoigne mpo na Ferre. Siko Fally, eza bato te batémoignaka mpo na ye, ye moko nde amisalelaka témoignage. Ye moko nde misala Ye moko. témoignage mpona Donc, ye moko. ça montre ke oyo ye alobaka aza seke aza yango te. Oyo Fally azoprétendre ke nazalaka boye, azalaka nde yango te. Ki star oyo Fally akanisaka aza a star te. Fally ana vedette, bastar eza ba de la forêt, ya baFerre, ya bapapa Wemba. Question moko elingi échappe ngai awa. Balobaka Ferre Gola mal entouré. Ferre Gola aza local. Ferre Gola alobaka alobaka makambo oyo ya kosala te. Maintenant tomoni stade de martyr ya bango, Gisele alobi. Aza na contrat na bango te, ayebi makambo na bango te. Bazonga, bakende basolola. Maintenant, soki ayaki na cas ya Ferre, bonga bo gérer comment? D'abord, na cas ya Ferre, tokipaka te mpo toyebi ke bato balobaka na bango, tika baloba. D'abord, artiste international, artiste oyo aza na bureau moko eza génial, artiste oyo ye arata nanu te. Ye avant alongola, apublier na page na ye, c'est aza déjà na confirmation. Boni boni lelo tokóma na point oyo? Boni boni lelo tokweya na piège oyo? Ntango Ferre azobeta Stade de Martyr, makambo oyo esalamaka, babengaka Ferre artiste ya lokota, baaventure esalema. Ferre aza mal entouré. Mal entouré. Ferre koma tala babuzoba, akokende mbongo te, azokosa bato, baloba. Sikoyo toloba mpe ke Fally afutaki mpe mbongo te na stade. Toloba mpe ke Fally, ndenge amati bapano, biloko to amati so eza ya lokuta. C'est faux. Même erreur esalamaki epai ya Ferre, c'est la même chose oyo esalami epa Fally. Donc ofuti mbongo, osali makambo na premier gestionnaire. Ntango gestionnaire oyo azalaki alongwe, mosusu aye, oyo aye achange na ndenge na yobi, nga namoni yango te. Eza eloko esalami epa Fally. Donc aujourd'hui, nasengi na bawarrior bacomprendre ke makambo oyo esalemeli X ekosalemela mpe Y. Kokondane ye te. Ocomprendre? Sikoyo bango moko lelo bakoloba ndeti nini? Po tomoni ndenge Fally atindi deuxième mutu, bafuti deuxième mbongo, po gestionnaire wana bino atikali komona ata dossier moko te ya Fally. Lokola déjà communication setamboli, vaut mieux tofuta, tolandela mbongo na ndenge na biso. Koto elongo mpe cher te, alongo sui 20 000 $ na journée. Il y a des jours. Ouais, 40 000, voilà. Déjà, moi, je vais me poser des questions, ça peut être vrai. Pourquoi? Parce que, engouement oyo bapesaka, bapesaki biso toko, bapesi biso yango te. Et puis niveau ya promotion oyo asalaki mpo na premier martyr na ye, tour eza bongo te. Le seul artiste oyo asalaka promotion espace ya une semaine ou 2 semaines, mais alakisi bino ke nasali yango, tambola, ezalaka Fally. Oyebi vraie promotion ya Stade de Martyr ya Fally bandeka jour akiti na aéroport. J'étais avec Ken Piana na Valdi Tambwe, tovanda na bango awa na Kimbondo ti baokende koyamba ye, ti babandi koloba bango moko. Soki ozongi na baémission ya Ken Piana avant Stade de Martyr, okocomprendre ke Ken Piana azoloba Stade de Martyr ya Fally eza na risque ya kotonda parce que promotion eza makasi te. Mais si c'était Ferre, banga baloba tala promotion ya malonga Ferre asalaka te. Fally abombaka mbongo na espace ya une 2 semaines, aya asali promotion, amayeteli bino mo avion mo likolo, bakomi Fally Ipupa concert. Bino ngai abengaka tiktoker. Aza ndemo na vene waze quoi. Obi. Andemo na vene waze quoi. Te, Fally aleki waze quoi. Na pom. Fally aleki waze quoi. Donc Fally, c'est quelqu'un oyo aa na mbongo te, mais apesi bino image ke na na 100 000 $. Et puis wana alobi abi le seul musicien akosaka te, aleka jamais. Aujourd'hui na Congo, tout le monde sait que soki eza na musicien akosa biso trop koleka depuis 2006 ti lelo, eza Fally. Toa na 18 ans. Imagine ke mwana botama okisi 18 ans, banda botama bakosa ye kaka, bakosa ye kaka. Yo lelo ata yo kochange makanisi na oya awawa. Tosola na mutu moko ya moto na Hervé, natuni ye entre Fally na Ferre, nani abima liboso ayebani? Abi Fally. Na te po ani okati Quartier Latin. Donc ça veut dire quoi? Makambo Fally ayebisa bango ekota bato tu ya kala ke Wenge. Donc ye na mutu na ye ati Fally atie na quartier na kala. Kutu ba Suzuki baya sima ya koya non. Ba Sam pe baya sima ya koya. Quartier te ezalaki déjà. Ba vieux na yo nani Willy Bula. Willy Bula. Baya sima. Que je salue. Vieux na wana professeur. Awa professeur. Awa professeur. Wana professeur mutu atangisa Fally musique. Mais Fally azali mwana zoba na classe. Atikala kozwa te. Nayi pe pire vieux na ye Suzuki aloba ngo abi Suzuki aloba ngo abi eh, eh, Fally ndoki epa na ye na na nani na Suzuki. Kasi bando lese loso makokoto. Place Fally akongola nzungu kra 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 epa Suzuki na Fally. Na, na Willy Bula. Maintenant euh, ba préparativité ya Festival. Parce que totikali na keke poussière. L'autre toi déjà jeudi. Donc apparemment jeudi prochaine donc totikali na une semaine apparemment. Euh, oyo bato bakozela soko festico la papa Hervé aye na biloko ya sika il faut ngobila mopanzi sango voilà euh, eloko nini oyo mpe ayeli bato ya sika ya faut koswape carte il faut kotia nini euh, euh, il faut ba Eh, ba enregistrer yo il faut il faut oyo ezala tekala nyonso wana na musique ya Congo mais moi teke non eza ko embrouiller à des fois pe ba congolais par rapport ya ba biloko ya sika oyo eh, batie biso na festival non différence moko ezalaka wana eza nini mono abandi première primaire ti ake na sixième primaire na mono abandi na cinquième des humanités mama asote na sixième différence eyali moto abandi na première ti akende na sixième akozala na mayele mosusu ya kosalela makambo ke moto abandi mama o cinquième asote mbala moko ake ti sixième omoni différence hein? Ferre l'état bato bande oloba nde asalaka boye te il était en train de préparer makambo nini akosala abandi okende yango malembe malembe. Ferre Gola ne voulait pas brisquer les gens, ne voulait pas faire des gens mbala moko bokota internet bokota boye te tokendaka pas par pas mpo epermettre bato bakoma bazala au point ya eloko balingi basala. Sikoyo mwana oyo asotaki mbala moko na 5e primaire, 5e des humanités, atanga 3e, 4e, 2e te, tala résultat nango bomoni échec afali lelo. Pourquoi? Parce que nyonso tu ya ye ezalaki kosaute, awelaki tout na vie. Mais Ferre awela te, akenda malembe malembe. Lelo oyo oyo eza problème ya technologie, eloko to ezo changer, yo faut s'adapter nango, mais kokende nango mbangu te, kende nango malembe. Bato bawela internet oyo bayesa biso ntango biso tosala internet, bino bobandaki koboya. Oui, tondimi, tobandaki koboya, mais lelo na internet yebisa ngai émission bango basi basala ya streaming oyo etekama ebele. Yebisa ngai concert oyo bango basi basala ya streaming ti lelo ezala te. Ti lelo batikala kozala na concert to émission moko te ya streaming. Mpona bango internet ya YouTube. Voilà, merci. Nous sommes arrivés pratiquement na suka, eloko todéborde mwa moke. Dernière question po tosisa oyebaka ngai nakotika oboye te, c'est important kotuna boni santé ya Dynastie. Dynastie, c'est l'album oyo oyo eyelekela nga. C'est pour la première fois na Congo artiste abimisi kaka baaudio esali bamillion de vie. Bato bagangelaka biso, bango baza bato ba 1 million de vie na internet, babimisela biso ba audio oyo esala ba 3 4 jours. Audio, je dis bien, clip te, audio oyo esali 3 4 jours ebeti 1 million de vie. Omonake baa nango te mpo basala mwa million de vie, il faut babimisa baclip. Sikoyo Ferre alakisi bango ke kokende liboso eza kokóma te. Ta ndongo soki noka na pont Mateta, aéroport mosika, okomi nanu te lelo. Disque d'or jour pour jour, Dynastie une année. Eya na moto ayebisaka biso soki na 2000 ke nde na boye déjà na 2020 album na nga déjà nakomi déjà na toteki déjà plus ou moins 30 000, etikali kaka 20 000 mpo nazwa disque d'or. Ayaki kozwa disque d'or après combien d'années? 5 ans. Après 5 ans. Mais sikoyo Ferre atikali koloba biloko ya bongo te. Totika Dynastie ekende ndenge ekende. Voilà, merci. Bato baotala yo, bambote na opesi na banani po tokomi te na suka. Bato baotala nga bacomprendre ke Festival, festival, festival. Festigola. Non, festival oyo Ferre Gola a organisé, c'est pour nous des Congolais. Eza mpona baétranger te. Mbuta Likasu, nalingi kaka na répondre yo oyo ayeba yango lelo ke festival oyo Papa Wemba aorganisaka ezalaka festival te, ezalaka anniversaire ya Papa Wemba. Nde asalaka yango na forme lokola ya fete ya musique, abengisi bamusicien baye. Mais quand on parle de festival eza bien organisé, oyo baorganisation première édition, deuxième, to babengisi na bato ya libanda, eza oyo Ferre Gola asalisi. Donc de deuxième, banda na deuxième génération, nga okende plus loin, kobanda na première génération ya Congo ti tokóma lelo tolobela cinquième génération, il est le seul et l'unique, l'artiste oyo asaleli biso festival na Congo. Voilà. C'est quelque chose à féliciter. Donc lelo tocomprendre ke onga aza warrior. Pardon, s'il vous plaît, totika nanu casquette na biso ya naza warrior, naza spiritas, naza boye. Tosepelake musique ya Congo emati, tosepelake lelo soki babeta festival ya Brazzaville oyo esalamaka na Brazzaville, Fespam, bakobeta mpe festival esalamaka na wapi? Na Congo, na RDC. Eza fête. C'est là, pardon. Féminin ya Gaulois. Obi? Féminin ya Gaulois. Bagauloise. Féminin ya Warrior. Azalaka te mpo kuna baka nde moko. Eza vérité. Émission tili. Bawarrior Esili. na Merci. basi na mibali ozalaki bazalaka moko. Okuta balesbienne, Émission esili. okuta badefo defo, banani oyo baotia féminin na masculin nde. Féminin ya ba spiritas. Bazalaka te mpo bango baza bana ya banani oyo. Merci. Féminin ya ba cultivé. Ah? Féminin. Bo bacultivé bazala ye moko no. Félix azalaka cultivé te, akagolwa. Féminin ya bangando. Obi bo bangando bazala. Merci, et puis c'est vous avez en tout cas. Restez branchés, likez vidéo. Hervé Bostepe azalaka ngando. Bangando, hein, féminin. Bazalaka te. Tala, omoni na coste ko Mais féminin ya ba omoni na vérité moko boye, na vérité moko boye te, tooseka na biso bien sûr, mais quelque part na vie, les gens, faut pas comprendre le pourquoi baboma Sodome et Gomorre. Tolobela ngo. Sodome et Gomorre. Todébordé. Nasisaka na eloko oyo. Todébordé, te todébordé. Nasisaka na Hervé Bostapen une minute kaka, nasisa eloko oyo. Sodome et Gomorre ekufa pourquoi? Parce que basi bakomi kobima na basi, mibali bakomoma na mibali, mabe ekotaki trop. Eza eloko oyo bafemme victime bamemeli biso na musique. Attention, Nzambe akoboma génération ya musique oyo likolo na bango. Merci. Ntango moko Sodome na Gomorrhe, atindaka mpe Abraham azwa ndeko ne Lot bakende. Ndenge moko Donc mpe te. Abraham mpe bazali. Nga nazala nga Abraham. Te, Abraham ya Werrason akotinda bazwa ndeko na ye Ferre Gola mpo aza na molimo wana Na te. bana na Abimisa ye. ye na bana na ye, barise ya Gola. Me bangando bazonga ngo na mai mambo esi. Te, nde bango tu, bango tu bakende. Voilà, merci. Vous avez bien biso, c'était la l'homme sans dans un corps sans. Tolongaki tobeta masolo ya papa Hervé Ferre Gola, Nika, Boroni na Ligue des Champions. Restez branchés, restez scotchés, s'abonnez massivement, likez vidéo, partagez vidéo. Joyeux anniversaire à Hervé, Hervé Posita Peine et Tolomo 21 cm. Papa Nzete, Papa Bio, Papa Nzete. Merci à toi, merci à mon vieux Sam Kunku. Trois fois nos sœurs. Il y a maman Aimé Kunku, merci à toi, merci à Kiloba, je t'aime. Pourquoi pas à Noël la Tigresse, bamote na yo ebele, bamote na ngai ebele, na mama Karine Elombi, ya papa Jean-Pierre, ya Fonde Kabe, ya Patrick Mosengo depuis Hollande, bamote na yo ebele, Ronsard Makoko, Sa Majesté vie na nga, bamote na yo ebele, Bob Ezachara, l'homme unique, bamote na yo ebele, Fiston Itokia, Fiston Itokia, bamote na yo ebele, Monica Manzenza, femme africaine, bamote na yo ebele. En tout cas, restez branchés, restez scotchés. Tokutani mbala saison koma si azongi te, bye.